Pour déclarer la parole prophétique de cette année 2024. J'aimerais que tu commences à prier en esprit. Yes, Nayambio. Je te reçois. Dambula ya 2024. En cette année 2024. Na minute oyo. Maintenant. Et a déclaré. Et je déclare. 2024. 2024. Je suis intouchable. Bako Simba Nganje. Je suis intouchable. Bako Simba Nganje. Je suis intouchable. Bako Simba Nganje. 2024 osa intouchable. Na lobioza intouchable. Libota na yo intouchable. Musala na yo etouchable. Bafa na yo etouchable. Nazo mona. Libala yo se ba conclure na siamai. Tout mariage de Kake azame no kakuna. Libala yose ya mai. Libala yose ya butu. Libala yose ya siren. Nano kisi kake azame. Kosi. Nabo kosi. Nabala e. Nabala e. Nakomise nakata mai. Nakose. Nakome kamera e siren. Kamera ka e siren. Obala e siren. Ah. Kamera ka e siren. Nabala e na butu. Yangona lobi libala yoso tu maria ya butu ya mai na babi zina koma na yesu mesanga ameya baba ameya baba sala wa no de yesu na komisi ba milimo wana mala lesa na lobi libala yoso salami na butu na semai na babi zango na baby siango na baby siango na baby siango eso paka yateke moto ya zamba etuma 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 ama sho prozila maya pwa nyoso bacheli corona yo tu pwa na telemi atake orak ya zambe eza ote elongwe eza ote. Nalobia zaote. Nalobia zaote. Nalobia zaote. Nalobia zaote. Nakomba na Yesu Masia. Pwa yoso zo mema sans le savoir. Tu pois que tu portes. Au lieu de marcher. Au lieu que tu émerges. Ezo kitsa yo. Ça te ramène. Na sakoli. Au nom de Jésus. Nakomba na Yesu. Pwa wana diabolique. Tous ces poids diaboliques. Ils ont pesé les colonnes. Qui pèsent. N'a télémi à tant qu'au rack de Dieu. N'a l'objet aux a libéré. N'a l'objet aux a libéré. N'a comme on a yes. Out. Out. Aux a libéré. Moi je suis en train de me faire un ticket. Oh, je suis en train de me moi non, Yazaren. Yazaren, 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 est-ce que vous avez vu solo? Par tous les moyens. Il fera tout pour faire chasser tout homme. Ozana Zoua. Ah, il y a même sa destinée. C'est quoi?
Ozo lelani, ozo regrette nini. Yoka, bisika nyoso bache yo na bimisi yo na butuya lelo. Obimi na butuya lelo. Nekombo na Yesu Masia. So, yoza azarena yo. Obalie. Na maya wapi? Maya wapi? Mai musika. Musika. Tanga kombo ya mai. Ah, yes, I'm going to Tanga kombo ya mai. Mai dombe. Mai dombe. Mai musika. Okay. Meno. Écoute. Obotsi e bana na butu. Combien de bana? Yes, 5. Yes, I'm going to Combien? 5 bana. 5 bana. Yes, I'm going to Yes, I'm going to Yes, I'm going Yes, I'm going Yes, I'm going Ozawa na pe. Même cas net yo. N'a brisé alliance wana ya libala ya butu. Libala ya butu ya mai na brisé encore na kombo na Yesu. Na pimisio alenson na esika wana. Na déclaré libala wana kufa na minito yo. Au nom de Jésus. Na lobi lelo. Na koti divorce. Entre yo na ye. Libère! Au nom de Jésus. Libère la wana na bomiango. Na libéré esprit na ye. Na main tombe. Na bimisie. Na bimisie au nom de Jésus. Na lobi na bimisie. Na main tombe. Esprit na ye na bimisie na minito. Na commande. Sors! Libère! My dombe sans esprit nae. Au nom de Jésus, elle est libérée. Et kalaba shalabaya. Loba la vie spirituelle.